Mokolo yango kiese, mokolo yango bokondo ezala zero te, elikya na nga kiese, po mokolo yango fogitoro moka koswa, oratikala bimisa mabende kobombe. Un prince à Dallas sera tonton Lai. Yo omonaka jamais un prince à Maroc qui va en France, alaka toujours na Maroc. Yo omonaka nazalaka toujours na Dallas. Voilà. Donc soki otuni bayebi soki ah na matanga va Lutumba. Bato bazwaki bambongo ezalaki kaka deux personnes. Nga na velai. Oyo apesaki bambongo na badollar, ya motu afuti dollar, ape apesi dollar. Po biso soki toyeba badollar nde yaka. Dada International TV, le plaisir est pour moi de vous savoir très nombreux en train de suivre cette émission Plusieurs options avec Dada International à réserve de la presse. La préférée de quelqu'un, Maman Mokonzi, ça qui a bon William Maramukulu, mon côté, restez toujours branchés, vous ne serez jamais dessus et abonnez-vous massivement. Quand il y a Sabino Bana Poto Bana partout dans le monde entier, Botala Rabiso, ceux na simbi micro, tous ceux qui toza na give mo que quelque part, cela veut dire que toza na news moko, ya kopesa na bato nyonso bapesaka biso confiance malgré, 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 bango bazalaka toujours wana mpona soutenir biso. Lelo toyambi tonton Lay, nde tobeta masolo na ye. Tonton Lay, il est qui? C'est le fils biologique de notre papa Evoloko. Yelo nde tosepela tobeta mpe masolo na ye. Star okota nanu, le temps okota. Bonjour tonton Lay. Bonjour Dada, bonjour Dada. Bonjour, ça va? Santé bien? Hein? Ah, nga santé bien, nga kutu na tuna opo na sentir ka munene zo ya kaka. Ah, qui ça ça te va pondu. Vraiment. Ba pondu donc ba pondu maman CC Chantal Ikwa. Ah. Ezalaka ndenge wana. Vraiment. Boni boni musala, boni makambo nyonso dans l'ensemble. Musala eza bien kitoko, déjà au plus eza na marché 6e sens. Donc bateau déjà balingaka tonton Lay bako s'abonner na bango déjà na YouTube. Ah, voilà. So ba beti tonton Evoloko déjà ba mona déjà ba clip. Donc bako s'abonner na bango déjà ba mona ba Pichu Wanzila, ba mona ba Jean Binano, ba Niembes générique asika. Et puis ba Chobo, donc ba blona tout ba mona ngo wana. Ba s'abonner déjà ba mona makambo déjà 6e sens déjà dans terrain. Vraiment, album est déjà sur le marché, mais et vivre était pourquoi? Toujours vivre, et parce que toujours, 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 ils sont en terrain, il faut toujours la promotion. C'est ça. Toujours ça la promotion, toujours ça là. Toujours ça là déjà. Sur le monde, bandero, sur la radio, ils ont bêta déjà. C'est ça. Sortie officielle dans on est la mingité. Mais toujours bêta bêta vraiment moke moke. Samedi que toujours là na matanga papa Pantier Koloke, na pesi ba mes condoléances na famille à papa Pantier Koloke, fiston Koloke, famille à papa Koloke, on m'a pesi bango ba condoléances na mwasi na ye na Paris pour bakunda ki vie na Poto. Biso tozalaki na mwana Kin, torandaki dernier hommage na papa Mathieu, donc ezalaki bien, bato bayaki ebele, tobetaki wana na mwana Kin, en tout cas c'était scandale. Donc bato basepelaki, bamoni susu papa Mathieu ya bango à travers tonton Lay ndenge na bwakaki ntswaka quoi. Donc ezalaki nango kitoko quoi. Voilà, merci beaucoup na bato bazotala yo, oyo bazwi peut-être opportunité ya omona ombala liboso à travers Dada International TV, okosalela biso, toyembeli biso, to eloko moko eza lokola référence, bato ba comprendre que ezali. Mokolo yango kiese, mokolo yango bokondo ezala zero te, elikya na nga kiese, po mokolo yango fogitoro moka koswa, oratikala bimisa mabende kobombe, ba invitation na nga mokolo ya collation de grade, po nayeba soki Rositoro alingaka nga rara, po mokolo yango fête ya moto nyonso Vicky Saidi ye jouarango ba masatu na ye esengo bo babelelanga moto ya mbo moto moko kuta ndimaka te mama Gigi sika loboko na Genoa Citier le roi Mabi Debs de Mukalinga na leli oro aye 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 bakana ye aye aye tonton Lay nakomi nzoto nakolela kokonga mame panga anga na regrete nga mawa ebele ya soki nabaki ezalaki bongo me natiaki nanga lokolo te tala basoki nga Paris mobimba mama Gedene baela yo te esprit na kawashika bavon. Oyo nzembo ya modogo. Oyo nzembo oyo ya modogo na Viagra. Donc na mbeli bato déjà ba sero wana. Tonto okele ba kora. Moni biso ba garçon kora. Kora ya rasute. Donc tokendaka ba biso ba masa na nga ba Fally Ipupa Mobutu, ba Ferre Gola, ba Bill Clinton, ba Serge Bajesac, ba Bamasa nini tokenda bango sokoda na bavie na biso ya Modogo Abadambwa, mpo azalaki mpe awa. Modogo Abadambwa akufaki, mama na ye, tozalaki na ensemble. Donc bapichu bisudi bazalaki, bango nyonso bazalaki. Donc Kore Daya, lokola Kore se Daya nango déjà, Mandela mpe aza kufa na ye, Michael Jackson mpe akufa, oyo bamona bango te. Donc balela kaka bo biso tomona bango. Donc toza baartiste oyo ya solo, mais kora ezalaka su te, kora ezalaka su te. Bamiso baye lelo basala effort, eloko mobima te ya ndenge lokola bakora ndenge wana, po bamona pa mona mokili. Biso bamona biso na mokili mwa trop, yango tolonga koloba mwa trop te, mais mikolo tomoloba mwa trop. Biso to bagarçon kora, bato bakenda bakora, bamona bamandela, bamona bashagi, bamona bato ebele kua baluka kanza bango ebele, bao bakenda kora te. Bango sikoyo, nga nabetaka baconcert, nga betaka, nga betaka na ville. Dernièrement tobetaki na micro baladeur. Dernièrement tobetaki na te awa te, awa oyo eza nkumu te. Un prince à Dallas, un prince à Dallas, c'est-à-dire quoi? Un prince à Dallas, roi azala, oyebi roi te, velai. Siko un prince à Dallas sera tonton lai. Yo omonaka jamais un prince à Maroc ekeva na France, azalaka toujours kaka na Maroc. Yango omonaka nazalaka toujours na Dallas. Voilà, donc oyo soki otuni, bayebi soki ah na matanga va Lutumba, bato bazwaki bambongo, ezalaki deux personnes, nga na velai. Oyo apesaki bambongo na badollar ya motu afuti dollar, ape apesi dollar. Po biso soki toyeba badollar nde yaka eya te. Baleader oyo oyemba biso 500 francs, 1000 francs te. Bato batopesa kaka mpona mawa, po bapesa mwa courage oyemba te. Biso soki tozoyemba, c'est-à-dire que dollar eyaka na podium. Donc tu invites dollar, viens chez moi, to bacharisme mwa papa chéri JB Mpiana. Donc ntango ozobeta, osenti que dollar pene ezoya. Ndenge biso tozala, soki tobeta ndule, c'est-à-dire que dollar ezoya na podium. Donc invité dollar, tu viens, viens chez moi, viens chez moi, dollar. Album, titre nango eza nini? Sixième sens. Sixième sens. Mpona koyebela bakadi ya tout. Moni mono nyonso akozalaka na yo, mais nyonso to akozala na yo, aza nde mosu mofiti no, me bozalaka na no na ye. Fo yaka na sixième sens. Oyo abeta soki esuba, mais otika te mosu verre na yo ya komela, atie baplan banito yo na sixième sens. Obi te naboka na masango oyo, botia nanga verre mosu na baye. Oza na oza na confiance te, mikolo confiance te, pas de confiance, ozo comprendre? Même boya na moto, oyebike moto, pas de confiance. Ya toyebi sixième sens. Donc bato bakota na internet, na YouTube, batélécharge, bayoka bajano binanu, jano binanu na ngai. Nzambe okaka bakrista, yokaka mpe bapaye bato mato bala, yoka kuna, yoka mpe ngai, matoi nyonso tikeli mbanda. Jano e binanu, jano binanu, mwana makuya, toyemedi bandenge mosusu. Na kati album, banani bamusicien ndeti nani baintervenir? Bamusicien baintervenir ka bamusicien na nga, mais na basse moto abeti Godé Lofombo. En tout cas topesi coach Godé Lofombo, balopard nyonso surtout baki Molaire, basampayo, topesi bango bamerci ya trop, mpo baza bato nanga, tozalaka na bango de temps en temps. Donc Godé Lofombo, merci na ndenge abetaki guitare basse, atie abeti deux générique, mpona abeti deux générique na ndiaye, eza blague te. Deux générique na ndiaye, obida tokomi ndenge bakomi dollar derrière likolo, po JP Kis alingaka l'art trop. Donc générique JP Kis, donc tobeti deux générique na ndiaye. Le Godé abeti tous les deux génériques wana. En tout cas merci na Lofombo ndenge atiaki nga poa na likambo yango. Makambo eza nango pepele, biso okendaka mbangu te, baya mbango, baya mbangu, baleka na la vie malembe. Obi nzembo wana. Biso tozalaka mbangu te, baye mbangu mbangu pema. Biso tozalaka so malembe, mais tozobeta na biso lentement, sûrement. Ntango oya ndule, omonaki ah moto mpena bato vrai bayakaki ndule na ye. Omoni bato mosusu basala makelele na bakina awa, soki na concert moko, ata mosusu motu moko abiem ta ye, ntango mosusu eloko mpe ya te, otali mpena bien eloko te. Nayebi so oyo, nayebi so ke, nayebi so ke ya pas trop d'artiste oyo bazokende libanda, oyebi yango bien. À part mwana mai nanga Fally Ipupa, toza combien? Soki bato makili bawati makili na kina bozoka, baza combien? Donc c'est voilà, donc elakisi ke donc musique makambo esi ekufi nango, tonga tobongisa nde ndule, ozo comprendre? Trop de faux, trop de faux. Bavrai sikoyo bango otala, ah otame oyo aza ne faute, mais bato bango, ah ya vrai. Donc ça tozoyeba su te nani azasala mama vrai na mama sikoyo na misala nde sikoyo bazoyeba koyeba bango na misala. Donc voilà, donc neti baya Wili Mbonzi wana, bato baya Wili Mbonzi, donc ça bayebaka ah oyo aza musicien na oyo aventurier, ezalaka ndenge wana. Donc voilà, donc ekosaka te. Moni un bon musicien na bavocal no déjà bayebaka ah oyo asala da vocal, nani asala nini na musique ya Congo, oyemba nini. Osalaka nini? Ozo comprendre? Biso toyimbi baviagra, toyimbi badibomoko baviagra, donc blague te. Oza bino bacheke vadamento, bisam chintu. Biso toyimba na basam chintu, toyimbi na bamodogo, toyimbi na bamustafa. Okasa danger ya ndenge wana te. Dada, langalanga sens mpe wumelaki te, mpo babon chanteur balekaki tellement trop. Donc tellement babon chanteur balekaki trop, donc esali kaka bon mwana mwana bendana, mais tozalaka toujours ensemble. Ah, papa leki nanga, papa, toba tosala opération mikolo oyo. Ah, bon guérison. Nake kotala ye, babi na ngai aza na kini, na kotala wa pere aleki na ngai te, ayebi te, nabiminaka ye, nakobimile na palais, nakotala ye, tokosola kitoko. Nayebi ke aza convalescent, donc nakolekela ye, nakotala ye. Pourquoi pas na album na yo olukaki ndeko na yo Shula ya intervenir? Bon, eza kaka bacalendrier, bacalendrier kaka ndenge topermettre te, mais ata un jour tokoyemba na biso. Ezala nini? Apparemment les gens croient que bino bozalaka na baproblème. Bastar ezalaka ndenge wana. Famille bastar mpe ezala. Famille bastar ezalaka ndenge wana. Yokaki te, famille Michael Jackson ezalaka o te, Janet Jackson alingaka Jackson te, ezalaka ndenge wana. Bolandaka makambo wana te, oyo eza makambo, eza makambo bastar, bastar bavivaka ndenge wana. Bato kutu bakendaka ti mosika, babi yo ozoprofite na lipamboli ya papa te, tu ne veux pas être attaché na papa mpo na profite na lipamboli ya papa na yo. Lipamboli ya papa na oyeba papa combien de fois na mwana liboso na ye na papa na biso na Belgique, na Belgique, na salle noble te. Bon, bon, lipamboli bapesaka combien de fois? Lipamboli bapesaka mbala moko te. Bapesaki de biso na podium, bapesa yango so combien? Ano yaka cher tonton, oza lipamboli te. Toyembi na vie na poto, toyei koconfirme, toyembi biso na kini, ngai na ye na yolo sida awa, bana yolo bayebi wana. Biso yoka ezali babwaha, donc ça dit que oyo nanga mpe kesa babwaha, donc ça dit que donc voilà, ezaka bato moko bamifiti bayaka, bapesaka, bapesa bafausse information. Oza comprendre? Ça dit que ngai na ye, y a rien, toza papa et fils. Na Shulai, y a rien, eza bongo, eza ndule, musique ezalaka ndenge wana. La reste, la famille toujours reste sacrée. Oza comprendre? Toza mama leki nanga Bienvenu Mulela, azali auti Paris. Mama nanga, mama leki nanga Bienvenu Mulela auti Paris, aza awa na ya na ye. Baumeli mwa kala, mais baza na palais, bazosola na ya na ye. Donc c'est à dire que mi basadiko Mulele baza na Suisse, batikali baroger Mulele baza na poto. Baleki nanga mosusu, bamizu ndaka moko asalisi novela, asali awa. Noko nanga mosusu, malgré nga na yaya, mais aza noko nanga, Patrik Mulele, asali kermesse nini awa, Ngobila, Kini Bopeto, kermesse Ngobila na Bandal awa. Toza toujours en famille, mpo nga na famille monene. Nga azali koko ya liboso ya Mulele Nkembama. Donc bakoko ya Mulele oyo, bapatrik Mulele, bagier Mulele, bayanik Mulele, nga nde yaka na bango. Voilà, donc c'est à dire que ah, Yannick siko petit frère nanga propre, ya yebi Arnaud Embulu kutu kado grand garçon. Donc kala mingi te na bakini kaka ndenge ezalaka. Donc yaya baleki ebele boja boye okata na ndenge. Merci beaucoup, c'est l'artiste Tonton Lay. Donc ça fait plaisir na bato bazo tala biso. Bango bakendaka bana mpo bapeti na nga wana, so bapeti na nga, bango so bapeti na nga, bandoko na nga na bapeti na nga, bango bakendaka kuna te. Bamisi na bino bakendaka kuna te, bakendaka koluka bango te. Nga sikoyo ve na bango. Ça fait vraiment plaisir. Lelo tomoni apparemment polémique du jour au jour. Tomonaki ndeko na biso Fabregas oyo azaleki na yo, amekaka kosenga baexcuse na ye auprès ya Fally Ipupa oyo aza ndeko botravaille na ye. Apparemment du jour au jour polémique ezokende na kokita. Polémique ntango ezalaki, toando sentir mpe na album soki ebimi boye, tosentir na sikosisa question. Nayebi na pièce ozokoma wana, oyo eza émission moko ya chaud chaud. Dada, nanolakisa yo, omemi nga chaud, tokende chaud te. Voilà, elakisi ke ntango oza petit frère, faut oyebake bayaya bazali. Oza comprendre? Oyo osenga pardon na retard, makambo mosu ebebaki déjà. Yango monaka ntango ozoleka na télévision, ntango ozoleka télévision, oui, ezalaka nango ndenge wana. Masi andimaki mpo bayebaka ke bayaya bazali, baleki mpe bazali. Makambo bino kosala lelo, ntango so bayaya mpe basi basalaki na bango mpe yango. Ozo comprendre? Rien de nouveau. Ngai nayembisa bato na L7 est bango bayebi ngai. Natya micro boye te, natya micro boye na LC.